Moi soki ozosiba mwasi libolo, faut yeba kosiba libolo yango bien, zikisango vraiment. Ntango aosentir que likata ezokota, il faut nyongola nyongola ngo, mo ozonikanika ngo mako ewi moto aosentir que likata ekota na libolo na nga. Yo mpe mwasi, koninga te que ozwaka babiloko oyo, makato ya mikia wana esala kitoko te. Ntango oyebi que libolo eza monene, luka mpe likata monene, mpo ntango ekosanga esala bien. Yo eza libolo monene, okoki koluka. So kosibana na moi boye nde ezala mwa bien te, bozala na mwa climat ekitani. Papa, lelo koyoka ye mawa te, aza mwana ndeko na yo te, aza mwana nkasi na yo te. Siba ye, bozala mwa climat ekita, mwa malili pembe ekota siko, chambre wana bien climatisé. Yaya, oboma eti oboma ye, akufa. Omwa pene avandi bamonoko, ezali mobali nanga jour wana siba. Tala, totonga bino, tolobaka mpe neti nga mpena so si bino nga bien te, nga amonaka na nga mpasi te. Nayebi so vérité, papa ye natondi te, bandela sibanga lisusu. Soit so namoni koko kosibanga te, nakolukelo banzete nga moko na otraite. Nga bafi banga nzela lisoko e oyebi ntina nini bafi banga nzela lisoko? Mpo bakuta lisoko yango propre, bakati yango bapoils, eza soin. Ntango bakotisa lolemo, comme c'est bon, parce que oyo mokoni basiba oyo bafi bango na nzela lisoko. Mibali oyo bakanaka basi petit wana, il faut azwa mpenza 9 coups, il faut azwa mpenza 14 coups. Ah papa, kaka yo moko oyo obwaka makila pamba, ominyokola. Basi tolingaka travail. Yo telisangaka nzunga nzombo, komisoka moto nase mpenza ata 2 jours nakoka kokotelisa mpena soko na nzunga nzombo te. Biso basi tolingaka bongo, bako ebelebele wana belebele. Yo okotika piu, obwaki. Yo mpenza omonike na mobali, deuxième coup piu, obia naokende, troisième coup piu, naokende, yeah! 12e coup obia petit, to vraiment sentir elo te. Nga alingaka trois coups, mais il faut na sentir moto. Hey, kitoko. Kosiba ekipaka place te, eh? Ekipaka place ata na kiti, ata na nsima, ata wapi, osiba no à l'aise. Omosi oyebi no kaka mbeto, oyebi kobalola mbeto, oyebi komaîtriser mobali na yo na mbeto. En tout cas, ata bobimi libanda, boswani, bofingani, oyo ezake bofingani bamabolo makata, bato bayoki yango, babi nonono, mwasi wana aza mwasi te, ayebi que mwasi na ye amaîtrise aye place nini. Mwana mwasi, ntango oza na mbeto na mobali na yo, ma chérie, kozelaka te que papa nde apesi elengi. Banda kofibela ngai mabele, bafibaka mpe mabele na mino te, lolemo. Ah, ozobenda yango lokwa bebe, ozocomprendre, ozobenda libela mobali noki to soki okoluka oyemba, oyembi mwa moke, epesaka mibali plaisir makasi. Omona mpenza nzoto ya pere etelemi. Yo ozelaka pere nde abanda kochipoter yo mpo bubulu na ye etelema? Yo mpo okotelemisa eloko ya mobali na yo, otelemisi yango mpenza, opesi yango sentiment mwa obave wana, ekomi obima ya mai ya clair wana mpe ebimaka bango neti ebimaka mpe biso. Ozo comprendre? Seke mobali akoti sikoyo na bain ya sentiment, ocomprendre. Soki osilisi, oluki moyen nyonso que opesi bizu ya suka, alors okomona pere ye moko abaluki déjà, atie yo na se, mosala ebandi, tatami ebandi. Eza na mibali mosusu, mpo oyoka sentiment, faut opesa lifuni. Soki opesi lifuni te, akoyoka gu te. Oyo libolo kaka, liaka kaka libolo te, change. Oyo nga benganga ben mwana nga eza tellement toujours na WhatsApp. Oyo nanga tosoza na mposa beso na mposa osiba ngai na non dele na osala yo ozala na taille te. Namona ke bosabonner, bopartager, nalinga bino tellement trop. Bisous, bye. Ozwi pene mobali na yo, sopela yango Nestlé, banda kosucer mobali na yo. Ntango ozosucer yo, no mobali averser na osucer te, mobali mpe averser deku na osucer no, basala yango te. Mama, linga mobali no, ata amelaka kisa bukoko kaka ndenge ozosucer, averser. Mama, bafille mosusu omona kaka na osucer, na kocaresser mobali, moto azwi mutuka. Yo banda bolingana na mobali, ata velo mpe mobali asombela yo. Na mbeto, na talent na nga na mbeto, yo na talent na oyembo, na talent na nini, nga na talent na nga mbeto, na talent na nga na fiba mobali na nga likata, yango nde talent na nga. Mais normalement nayebi que mokolo moko boye natala ye pendant 5 jours, abetanga ku moko ku moko, mais nakatanela ye encore. Nga so nakatani, français mo ebima, mais dis donc putain, c'est quoi ça? Naza na tata mosusu ya mokolo, soki asibi yo, nayebi okoyoka gu moko oyo jeune garçon akopesa yo te. Kosiba na yango kaka technique ya moto na moto nde asibelaka. Kosiba na ekipaka age te. Okoyeba na mwana mosusu kutu ya 18 ans badevierge nao kala mingi ntango tozala chaste, mais omonaki akoki eloko te. Mais tata oyo bokasa peut-être aperdre, mais asibi yo, se retrouve ke ntina matrice mpe asibi yo bu. Kolinga tata mikolo mpona nini eza? Donc tata mokolo aza te, baza mibali. Mpona nga, kolinga mobali nyonso eza normal, kolinga tata mokolo eza te. Ocaresser nga, na caresser yo, nalingaka nga moko na mati, na sibi mobali na nga, eya na ebele bakamwe babi e kosiba ame oui, mobali ka ndenge asibaka yo mwasi, yo mpo kosiba mobali makasi. Donc eza réciproque biloko tosalaka. Mwasi ya libala alalaka na bilamba te, mwasi ya libala alalaka na robe de nuit te. Moto lokola nga na libala, nakolala na robe de nuit jamais, nakolayela ngo nini? Mwasi ya libala alalaka mutakala. Mobali moto omoni etalikata moke, mais eyebi mosala. Bapepila mike eswaka e bino kosaka na bapepila mike eswaka makasi. Mwasi mosusu alinga nde mobali te azala ne déjà ke likata monene wana, likata monene te. Mwasi mosusu alinga nde likata moko normal, mosusu balinga nde likata mokie. Eza bafille mosusu nga nayebi balinga moko makata minene, mais moyen otanga nkombo na bango eza te. Alinga moko mibali oyo aza makata minene, mwasi mosusu alinga nde mobali azala nde likata moko normal. Oyo babi na ngai do yo loba bongo, yo soki olinga likata nde na répondre nanga te. Olati mwa string, mwa robe moko ya bien, mpo mobali akobendaka string mopanzi, bakotika likata twi ezwi nango tan te. Noke oluka so bakaleso kita so baboye moto bakaleso na minene na makasi na olema mingi na nzoto ma. Donc string deya nde eza bongo, ntango obendaka string mopanzi boye, mobali kama ota okota likata bango ekomi olingo olata string te. Mpo ani string yango eboma yo otenga? Nalinga string te mpo nde evanda na nzala lisoko bongo na kati ya lifuni, epesa pota libongo. Yaya, epesa pota libongo. Bafille balata yango, ozaka omona moto azokende, azodenda kaka yango. Fille aza motakala, alati string. Mama, yekola nde balata string te. Toza na trois madusu oyo esalaka ke esepelisa mobali, ekomisa mobali na baniveau moko boye. Lidusu ya liboso eza monoko. Oui, ya mibale eza oyo ya liboso, donc libolo na biso ya basi ya liboso, mpe oyo ya misato eza lifuni. Sikoyo na comprendre te, sikoyo monoko eza lidusu ndeni? Mekano expliquer yango. Oui, monoko eza lidusu parce que biso basi, ntango tosucer mobali, efeke soki biso tosala boye, donc esalaka ke monoko ezala lidusu te. Mais ntango baposition mosusu nde esalaka ke efeke mobali, ntango akotisa eloo na ye, nde esalaka ke ekóma lidusu. Ntango mobali azosala bava et vient wana, nde esalaka ke monoko mpe ekóma lidusu. Mpe kala mingi te, nga mona olakisa bino nde nini esalaka ke ekóma lidusu. Bino mo boyoki nde Bianca alobi abi monoko mpe ezalaka lidusu ntango ozosucer mobali, ntango mobali akosala bava et vient. Eza te kaka yo osucer mobali boye te, mobali mpe akosala bava et vient kaka nde asalaka na se, kaka nde mpe akosala na monoko. Baposition mosusu toyebaka te na rapport sexuel. Bato ebele bakangamaka na position wana, olali ka bopanzi makolo, mobali otiki mobali asala tout. Mode cheval aussi eyalaka bien. Omoni mobali na mobali aa na position na ye oyo ya préféré ke oyo azalaka no, soki asali position wana, awumela ata kojouir. Eya bafille mosusu basensible sensible na pornographie, donc soki nasi ya célibataire bo atalika film wana, il faut, c'est obligatoire, il faut mobali amata ye. Tu peux regarder ça wana mobali na yo, ou bien à défaut kozala opréparer match na yo, obi kena mobali nanga lelo vraiment toza na rendez-vous, otaleli ye film wana, otaleli, okangi baposition, otali baposition, otali, ah ok, ere na kozwa siko chéri na ngai na mbeto, eyaka bongo. Mwasi ya libala alalaka na bilamba te, mwasi ya libala alalaka na robe de nuit te. Moto lokola nga na libala, nakolala na robe de nuit jamais, nakolayela ngo nini? Mwasi ya libala alalaka mutakala. Mwasi oko osiba mwasi libolo, faut oyeba kosiba libolo yango bien, zikisa ngo vraiment. Ntango aosentir ke likata ezokota, il faut nyongola nyongola ngo mo ozonikanika ngo mako oui, moto aosentir ke likata ekota na libolo na nga. Yo mpe mwasi, koninga te ke ozwaka babien babiloko oyo makato ya mikia wana, esala kitoko te. Ntango oyebi ke libolo eza monene, luka mpe likata monene, mpo ntango ekosanga esala bien. Yo eza libolo monene, okoki koluka likata moke, ofute. Ocaresser nga, na caresser yo, nalingaka nga moko na mati, na sibi mobali na nga, eya na ebele bakamwe babi e. Kosiba, ah mais oui, mobali ka ndenge asibaka yo mwasi, yo mpo kosiba mobali makasi. Donc eza réciproque biloko tosalaka. Nga bafi banga nzela lisoko e oyebi ntina nini bafi banga nzela lisoko? Mpo bakuta lisoko yango propre, bakati yango bapoils, eza soin. Ntango bakotisa lolemo, comme c'est bon. Parce que yo mokoni baosiba bafi bango na nzela lisoko. Mwasi ozwika likata mobali nde naza wana na likolo nango wana, na rondre nango wana na kati, soki ezala mwa lidusu moko na kati wana, lolemo eza wana, osimbi balikata mobali po moi na kati nango wana, likolo nango wana, lidusu wana, ozwaka lolemo nokotisa. Mwasi, zwa lolemo na yo kaka oyo, kotisa. Omoni likata na bi nyonso te, po nyonso wana so tolobi ekomi na monoko ezotravaille. Tolobi lolemo ya pamba, osimbi yango kaka, ozika lolemo na yo, ozobalansa yango kaka likolo wana. Mobali mosusu omoni eta likata moke, mais ayebi mosala. Bapepela mike eswaka e bino kosaka na bapepela mike eswaka makasi. Mwasi mosusu alinga nde mobali te azala ne déjà ke likata monene wana, likata monene te. Mwasi mosusu alinga nde likata moko normal, mosusu balinga nde likata mokie. Eza bafille mosusu nga nayebi balinga moko makata minene, mais mwana ntango nkombo na bango eza te, alinga moko mibali oyo aza makata minene. Mwasi mosusu alinga nde mobali azala nde likata moko normal. Oyo babi na ngai do yo loba bongo, yo soki olinga likata nde na répondre nanga te. Mibali oyo bakanaka basi petit wana, il faut azwa mpenza 9 coups, il faut azwa mpenza 14 coups. Ah papa, kaka yo moko oyo obwaka makila pamba, ominyokola. Basi tolingaka travail. Yo telisangaka nzunga nzombo, komisa oka moto nase mpenza ata 2 jours nakoka okotelisa mpena sokola nzunga nzombo te. Biso basi tolingaka bongo, bakwa ebelebele wana belebele. Yo okotika piu, obwaki yo mpenza, omonike na mobali. Deuxième coup, piu, obia na okende. Troisième coup, piu, na okende. Yeah! 12e coup, obi ah, petit ovma sentir elo te. Nga alingaka trois coups, mais il faut na sentir moto. Hey, kitoko. Toza na trois madusu oyo esalaka esepelisa mobali, ekomisa mobali na baniveau moko boye. Lidusu ya liboso eza monoko. Oui, ya mibale eza oyo ya liboso, donc libolo na biso ya basi ya liboso, mpe oyo ya misato eza lifuni. Sikoyo na comprendre te, sikoyo monoko eza lidusu ndeni? Mekano explique yango. Oui, monoko eza lidusu parce que biso basi ntango toosise mobali, efeke soki biso toosala boye, donc esalaka monoko ezala lidusu te. Mais ntango baposition mosusu nde esalaka efeke mobali ntango akotisa eloo na ye, nde esalaka ekóma lidusu. Ntango mobali azosala bava et vient wana, nde esalaka monoko mpe ekóma lidusu. Mpe kala mingi te nga mona olakisa bino nde nini esalaka ekóma lidusu. Bino mo boyoki nde Bianca alobi e abi monoko mpe ezalaka lidusu. Ntango ozosise mobali, ntango mobali akosala bava et vient, eza te kaka yo osise mobali boye te. Mobali mpe akosala bava et vient kaka nde asalaka na se, ka nde mpe akosala na monoko. Olati mwa string, mwa robe mo boye ya bien, mpo mobali akobenda kaka string mopanzi, bakotika likata twi, ezwi nango tan te. Noke oluka so bakaleso kita so baboye moto bakaleso na minene na makasi na olema mingi na nzoto ma. Donc string da nde eza bongo, ntango obenda kaka string mopanzi boye, mobali kama ota okota likata bango ekomi olongola ta string te. Po ani string yango eboma yo otenga. Nalinga string te, mpo nde evanda na nja lisoko bongo na kati ya lifuni, epesa pota libongo. Yaya, epesa pota libongo. Bafio balata yango, otaka omona moto azokende, azodenda kaka yango. Fio aza motakala, alati string. Mama, ye kuna nde balata string te.